ya Marie Misambu mama Sophie asilaki kotika mokili uta mokolo ya mercredi na ngonga ya 3h et pesi pasi pe mawa bino moko bolanda er tout tek na libota ndenge balubai mama zalaki déjà malade azaki mutabane ko bela déjà lokola zalaki déjà malade na makambo makasi yelaki mbala moko wana nzoto zalaki soubien te ndeta ngai kokufa Juillet, tu es dans l'hôpital na morgue là, il y a 7. Tu peux vous dire comme ça. Tu es En tout cas, to sengi kaka nyoso ele kana kimia et puis molimo ya mama Sophie et pe manango pe na kimia deuxième air communication mobimba et présenter ba condoléances na bango na famille Ngolo na bana nyoso que ton âme repose en paix mama Sophie.